yo lingi li susu te maintenant balola ko tala ka susu ba défaut na yete tala ka ba qualité na ye bino nyonso na kati ya ndako ko salela likamonga na zolo boy tala na kati ya mwana na yo ba qualité na ye tala na kati ya mobali na yo ba qualité na ye tala na kati ya mwasi na yo ba qualité na ye e bana batala ba qualité ba papa na bango na ba mama na bango ba komona que na kati ya ndako automatiquement ko changer yo zana minute te bo bana komona que bino nyonso bo changer makambo ba vibration ya kitoko ekoti na kati ya ndako parce que vibration ezali sentir au ressentir ba vibration ezali loko oyo ezali énergie oyo tango yo continue sika bolobi ngana ko sepela awate directement et betio na motema lobi tete awate ezali na banda mususu ko continue lobi te donc mais ka ko tia ba vibration kitoko yo moko banda ko sosolo banda ko vandi penanie o banda ko sentir na kata ndako ba vibration ni ezali ba vibration ko swana ba vibration oyo mususu azana mutu ezana sud mususu na nord ezali ba vibration ni na kata chambre na bino ezali ba vibration ni ezali ba vibration mawa parce que motema na yo e ko pesa motema ya mawa etango yo ko pesa motema mawa bato nyonso bazana kata ndako bakomi na mawa bana bazali pai na mawa mobali kuna na mawa yo moko na mawa après yo moko bandi ko lobaka ngana bala Yesu parce que bandi ko kende ko bomisa mawa na yo na kati ngana bala Yesu non to lobela likamango ezali ndenge nini parce que yo il faut rayonner bolingo et basi nyonso ba yebango que na air to komi nango ya verso ezali air oyo ba fungola mingi ezali pa ya basi fungola ezali pa ya basi ezali que ba tie ba révélation mingi pa ya basi na kati ya motema ya basi comme ça tango mwasi akofungwama ekosala que bibali bazwi ba clé pona ba mona nzela na bango et mibali oto balanaka oto kutanaka na bango ezala ko hasard te parce que hasard ezala raté donc na thème na biso ya lelo ya bolingo na lingi na loba ko zongela koseka mama nanga oso koma moto yo okangaka ka elongi nini kaka yebaka que moto akufaka te moto a changé kaka vibration moto akufaka te donc changer façon ya kolamba biloko ya kolia changer motindo na yo kogangela ka mobali changer motindo na yo so ba ko lobali kambo yo bando tanga yo kote mususu changer motindo ko dongola ka bato kodongola ka bana yebaka ko évoluer ko zala prête pona ko yeba makambo mususu fungwama parce que yo yena poto wa pamba te baninga mususu batikana na Afrique mais yo yena poto mais soki yo yena poto ezali eloko yo yiko sala poto ezate yo ye kaka parce que yo olia kaka okuma ko vimba kilikili non parce que ko vimba wane ko yaka oyebi tina ko vimba wane ko yaka parce que oko lia ko sa makelele tika makelele etango yo ko lia ko tika makelele okomona que oko vimba lisusu te okomona pe ko vieillir lisusu te etango bolingo koti na kati na yo oyeba ko pesa affection na moto affection ba yokela ango na ko yokela ezana bato muso ba yebi affection te ayebi ko pesa merci te ayebi ko embrasser moto te ayebi kaka ko senga na ko finga non affection bolingo ba yokela ango na ko yokela donc soki nzoto na yo se kangami omoni que yo za rasuna posate ozala posate pour nani parce que yo moko mi kangi na kati ba problème na yo maintenant fungola bolingo ezala kati motema na yo banda ko changer ya kofinga ka lisusu bato te banda kozala concentré na makambo na yo kozala lisusu concentré na makambo libanda te parce que bolingo eza na kati na yo banda kozala concentré na makambo na yo etango yo ozali concentré na makambo na yo e bandi koseka nde wana komona sikoyo mokili nyonso pe bandi koseka donc lelo na sepeli mingi lokwa na ye kosala expérience oyo na bino ezali ko na tango ya moto oyo alingi ko continuer pona yeba akota na kati internet abeti kaka Clarisse Akwala amoni ba vidéo ezali wana kotala ndenge na ndenge ko fungola ye lumière na ye donc na ba kotia pe na numéro de téléphone na email nanga soko moto alingi ko tuna question a poser question problème ezali te donc bolingo tokolisa bolingo biso so tokolisa bolingo et to bima na kati ya ba kobanga na kati ya ba pasi na biso na kati ya
et bah illusion na biso parce que passe ezalaka te passe ezalika na kati ya mutu biba na kati ya passe biba na kati ya konyonga zala sikoyo yo moko yebaka eloko yo olingi parce que ozali na intelligence ozali na motema ozali na intuition donc zala na biloko wana na kati na yo salela biloko wana salela richesse oyo nzambe atia na kati na yo etango yo bandi kosala richesse oyo eza na kati na yo okanisa te te kaka na bana mibale misato yo boti wana vi na yo esuki wana non donc napesi bato nyonso mbote et merci mingi tokomi na mbala ya suka ya nsima merci